Bonsoir, na balandino sa Pelagie Family TV na pesi bino mbote na kumbo na Yesu. Na pesi merci na babone na nga nyonso ndeko na nga so ezamba no liboso meka ko sabone, aime video, partager, pourquoi ne pas commenter pour esunga batu mususu. Ba ezana mbatu moko bazwa katan vraiment ya ko tanga ba commentaire pour esunga po na kati ya commentaire ezana batu ba opesa ba conseil ezaka na kati ya commentaire bande konanga yango wana na linga ba commentaire na linga ndenge bo emaka video ndenge bo likeaka et ça la ka bien makasi ezo ko encourager merci bande konanga po na patience na fidélité bozela li solo ko matina suka vraiment na linga bino makasi bande konanga na lela bino de loto ena li solo ezana ndeko moko abenginga ezana kati ya France azande konanga mwasi alobi ma pelage me kako beta li solo nanga eza lokola témoignage eza lokola eza conseil po na bande ko mususu oba koki ko sala bongo oba zana kati ya osala bongo batika osala bongo vraiment toza la vraiment patience na kati ya mokili na kati ya bavi na biso yango wana lobi meka kobeta lisolo babone a Pelagie Family TV batia ba commentaire bande konanga talaka muto lobi botia ba commentaire to tanga ba commentaire yango wana vraiment ndeko wana lobi ma Pelagie nga nazana nga na uti okoma na kati ya France mais avant na koma na France nazakina Congo Kishasa na banda ovanda kuna famille nangeza kuna na banda ofanda. Donc na kandenge na botama vraiment na famille ya bozuité tozaki famille donc vie na biso vraiment to banda o souffrir po na tanga mingi te a cause ya mbongo papa nanga na mama nanga baza ensemble pe bazaki na makoki ya otangi sangate na yoko zwa mwa mbongo kandenge za lako sengi noko 1000 francs o sengi tata mwa si boe na yoko kangisa mbongo na ngana bando teka makala na liboso lupango na biso na zo teka makala na yoko kuta na garso moko tolingana ki azaki pe na azaki na humanite secondeur abanda otanga vraiment garso wana pe azaki na bozuite donc tokutani biso mibale batwa pasi ezalaki pasi mama Pelagie ndeko mbale ya lobi ndenge na tanga kaboye ezaka vie kabelanga 2000 ko sala boye ko omoni pe aye ake kofuta ndenge ya banda otanga azaki mayele me makuki ezalaki te ndenge tokutana siko ayebisanga makambo wana na ndenge pe na lingaki ye bande konanga yango wana na lobake soki okutani na mutu soki olingi ye vraiment bolingo ya solo tala liboso kota la présenté ndeko wana amona kiteke garso wana azotanga nanu aza na makokite me bagumba bolingo na biso bakumba bolingo na bango kaka na kati ya souffrance alobi ma Pelagie garso apesanga a etala vine liboso nanga vraiment na comprendre na bi anzambe nga muto apasi na linga su mbale apasi tellement ke na linga ki est vraiment na bandaki siko ko sunga ye nazo sunga ye soki a ebisinga kabelanga 2000 francs naza na posa 2000 francs naza boy vraiment na banda o kabila ye ko kabela wana siko azo ebisanga mama banda tokutana vinange changé na komozwa 1000 francs na facilité na komozwa 2000 francs na facilité vraiment merci mingi nzamba pambolo vraiment nzambe akotika bisote yango wana na lobaka bande konanga nzamba za bien nzamba za bien bande konanga mona kabato basufaka mingi balelaka vraiment nzamba pango sibinzoli nao Nzamba salisio vraiment tala mo mobali ndenge ba banda kana mobali ne alobi ma Pelagie nazo sunga mobali nangaza kina humanité na opesa na ekolo banana na partager moi commerce pour ça la bien ba bénéfice banda okota kota na bandi oteka pe na ma ya malili na bandi oteka mai na bandi oteka na mapa biloko bongo vraiment e banda osunga biso makasi na ndenge na yeko kabele mbongo mususu na ya yemo kwa lukaki to yeko sangisa na ebisi luka pe kabine o banda koteka abandi koteka ko sala ba appel ko flasher ba unité donc nde musala banda osala yango wana me to bazozaki na projet ke noso mbongo yebele alukata $1000 to 500 abanda kosala bradage abanda kobrade ba brader baloba bongo bande konanga bani nango ekomokima abanda kochange abanda ochange mbongo nde kwa lobi ezalaki kaka pasi ndenge abanda azaki na kabine wana vraiment azaki ko se retrouver te omoni abandi na 10000 bongo ezo kita ba 7000 ba 8000 mais azo liene na ndenge ya mabete
Ezo kita tellement que bao somba vraiment rapidité. Ezo sala mutu il faut amela mai afute sika zo fanda na na kabine wana ezaki sika batu azo futa par mois. Donc e banda o simbate yango wana vraiment mobali nzamba ye ko sunga présenter examen na ye d'état a ye ko zoa. Tango azu ya lebisinga mama nga na moni to luka mbongo na bima na mboka oyo. Naza mobali na koluka vraiment vie de façon que na zoa na bima na mboka oyo. Ayebisinga ifo mbongo. Ah mbongo to kozela ngo wapi? Alobi mama na ebi na ebi po na courage luka vraiment mbongo na bima na fana na nini oyo. Nde kwa lobi nga vraiment ta ko somba soutien ya pamba boyezala ki pasi. Nga li papa na nga na banda soki na zo tambole, li pape longwe e katani na na gumbami, na zui li papa na bambi ango na na ba na basi nga bo ibika ndenge to banda obamba ma papa na Kongo wana. Vi ezala ki bongo ezala ki facilite na yeko kangisa mbongo ezala ki soki ba $700 na yeko pesa mobali na binzamba songo vraiment kende luka vi nzamba opambole zinga pe na na kobosa na te na zo sambela kaka kendo luka vi vraiment ba kota na pona koluka koluka nini ba ba visa azwa visa abima pe na Congo kobima wana to ebite siko itinéraire a expliquer nga te ndenge ko expliquer likambo nawo eza ndenge na kosali nango alongwe Kishasa a se retrouver na France a ebisi biso vraiment ndenge alekela te mais a komi deja na France tango a komi mwa sazaki na telephone te alobi ma pelagi ndenge na banda ozwa bambongo wana $100 $50 na ba mbongo na banda osala banda mobana nga azwa mbongo wana vraiment na koka isuko sima mbongo wana te na souffrir famille nga abandonanga yo sala ka mbongo mbongo sala ka osunga biso te osunga ka mwa mobali wana nina ngwe la kisaka yo ke abaka kobala yo famille ka ndenge lobaka talaka bozana famille a pauvre ke linga mobali a pauvre zo kabele lisusu batu bakoki koloba na bango yango wana nde kwa lobi tango mobali nanga komi aluki siko ba contact na quartier kaka ye kozwa nde komoko ayebisi vraiment ke ndolukelanga mwasi nanga na swana e tango to sola ki ayebisi nga keza na France na sepela ki makasi mayebisi nga azo souffrir souffrance wa banda omona na Congo eza kaka bongo na kati ya France alobi naza na mukanda te naza na isika ofanda te donc nazo ke naibite soki naibiso ke nalala wapi nalala na banda kote bande konanga o baza na kati ya France soki mutu aza na mukanda te soki mutu aza na famille te to camarade akoki kosunga ete boyebika ndenge bato basufraka alobi vraiment nazo souffrir de kwa lobi vraiment nzamba sunga mwana mwasi alobi ah tango na yoka bongo donc na banda osala siko nani effort na komo tinda $10 na kati ya France ngai na kati ya Congo mais na otinda $10 pona osunga mobali waza na kati ya France na ndenge mobali aye koluka connaissance moko apesie mukanda na banda osala na sima mukanda na ye sikoni nde vie e komo changer komo tindelanga mwa $50 mwa $100 vraiment vie e changer ki ata epananga vraiment tozala ki bien to so na telephone atindelinga mbongo na sombi telephone tozala ki bien sikoyo mobali aye tango azwi musala azwi ndaku afandisi vraiment masolo akomi bien alobi ke non na koya kotala yo talaka ka senga yangoyo nazo ifona ya kotala yo siko mwasi mwana mwasi kofanda banda ofanda wana vraiment baninga babanda o conseil siko mabe ba koma o conseil mabe tala mobali akei yo mwasi kitoko tala siko ndenge okomi ata ndenge azotinde lombongo bongo ofanda bongo ozana mobali te ka ndenge bato ba conseil na ba mauvais conseiller na ba mauvais conseiller ba komo conseiller vraiment mobali aye kozwa nzela akiti na Congo tango akiti na Congo wana mwasi ako babanda ki deja ko bimana mibali mususu tala bande konanga souffrance obosani souffrance o souffrir makasi pona désir ya tango mokie kaka bande konanga yango wana masolo vraiment tozo ya pona kosekisa te pona distraction ya pamba te tozwaka un plus bandeko nanga
tozoka un plus na kati ya ba masolo toza tala ki toza ebele na kati ya internet tozo pesa masolo ba conseil e sunga eza na bato moko ba comprendre na nu vi ndenge ezolekela vi ya sikoyo ndenge ezaleli bato mosusu ba comprendre yango te. Bandeko nanga mwana mobali aye kolongwa na France akiti na kati ya Congo Kinshasa tango akomi baba komo sala love na mwasi na ye basali love mwa mobali ya lobi tika na kende na kika kotala na ye pe na mbongo ya malonga te na oti kiloko argent de poche o sofu ta garantie o sala boye o zala bien nga na ozonga na se prepare na zonga na ya kopesa dot mwana mobali nani séjourné silaki aye kozonga na kati ya France tango azongi na kati ya France mwana mwasi aye kobenge après des semaines ke non oti kinga na zemi. Vraiment mobali nanga sepela ki alobi mwana nga liboso ana sepeli makasi batela mwana vraiment nazo bunda na pesa na nous d'autres e bongo na bana na bunda siko pona bengisa yo na mwana mwana mobali ayeko tinda mbongo abali mwasi ne na kati ya famille mobali aza na kati ya Congo aza na kati ya France tango aza ki na kati ya France kuna komo sala siko démarche immigration ya azoke na ba démarche kaka ya nani ya ba mikanda ya kovaje ndenge ezalaki mwasi azoke nde azotindele ba identité po asale la mwana na mwasi bakende na France bandeko nanga zemi koli ayekobota tango azaki kutu na zemi zemi ya liboso wana kutu ba yebisi ke non mwasi ako voyager te il faut ozela soki mwasi aboti ako voyager na zemi nene boye te akoki koya kobota na kati ya avion il faut abota tango mwasi atikali vraiment ndeko alobi tango nayoki ke mwana nga abotami presekana ke mona mwana akeyi ake kotala mwana akuti pe mwana mwasi abotele mwana mobali kitoko asepeli makasi koke akendaki aumelaki vraiment asalaki soki si mwana kati ya Congo kokenda kendaki aye kozonga mwana mwasi abenge lisusu ke na komi na zemi ya mibale de kwa lobi yo vraiment oza pre vraiment pambola mana libu muno vraiment ba pambola ngwe panzambe asepeli makasa lobi problème te siko il faut ba papier na biso to ba sangwe ke boko mi deja ba tumisa to boza isumi balete oza yo mokote il faut boya misatu yo na mwana zela kaka obota ebongo oya omolie to bebi saba ba mbongo to zela ka mwana bota mebongo ya mwa mobali alobi olie na banaya kotala bino nazela kaka boya ebongo natala mwana mibale mpona moni mpona batike vraiment ya koya nazo depense mingi alobi problème te mwana ye kobotama bazwi makila bayeke kosala examen boyebika ndenge makambo yango efonctionaka mindele balinga koyeba vraiment ke effectivement mwana wana aza mwana mobali wana to aza mwana na ye te bazwi ba makila batindi bango na ba hôpital basali ba makila ba résident nini batindi yango na France bazobeta yango vraiment chocho bayeko benga mobali kuna na kati ya France balobi résident tomoni vraiment eza flou yakana noto expliquer ba expliquer balobi mwana liboso vraiment tozomona on dira aza mwana ote mwana mi balenda aza mwana o nandeni ba nyoso baza bananga vraiment troubla ki mobananga mobali aye kolonga na France ka pona ilipona dikolo ya résident wana ya hôpital aye kukita na kati ya Congo tango akiti na kati ya Congo azoto nanga mama bana oyo mibale baza bana nani alibi papa baza bana na yo kaka ndenge biso basi tozalaka na munoko ebongo soki olingi otikanga tika na yo nga na soufra po na yo boyebo mwasi aloba vraiment ayebisi mama naza na ba resultat okoki koexplike nga oyo eza na kati ya resultat tango mwana mwasi atangi alobi mwana mwasi akiti akomosenga mobali ne bolimbisi alobi papa mokolo liboso kitaka na Congo mpona koya kotala nga retourno ya liboso ya koya kotala nga nde mokolo na bimaka na garso moko
nde mukolo zemi mukolo mwana na banda oyeba te ke eko yebana talaka kandenge komi vraiment limbisanga limbisanga mobali alela on dira kufili mutu alobi mobali nanga lela mobali a mwasi asenga bolimbisi asenga bolimbisi vraiment mobali alobi me o desevanga ndengo salisanga ndenge na lingaki yo okoka kosalanga boete mobali aye kolimbisa mwasi na ye esengo makasi bandeko nanga oyo esalemaka na bomo ya bato ebele te kolimbisa na ezalaka esufu eloko fasile te ezalaka esusu chose fasile te bandeko nanga mobali aye kolimbisa mwasi na ye bazokontinue vie ayebisi ye me mwana oyo ngai nakoadopte ye akoke na France tokofanda na ye me yebisa papa mwana oyo keno mwana na ye azaboye atuni mwasi na ye oyebisa deja papa mwana keno ozwa ezalaki zemi na ye oyo nayebisa ye te nalobaka mwana wana azalaka ya biso mibale alobi te makila motu tokozwa yango bongo te yebisa papa mwana ke oyo mwana na ye tozwa adopte ye ake na France soki atangi akomi mpe motu mokolo akosungaka famille akosungaka papa na ye nakozwa makila motu boye nakefanda na ye ekosimba te yebisa ye alobi ma pelagi nazalaki depase mpona komona moto alimbisinga na facilité eza mpona oloba bandeko na ngai nayebisa bino eloko moko bolamu oyo efutaka ndeko na ngai soki osalaka bolamu koba na kosala bolamu soki osalaka mabe koba na kosala mabe nzambe akotala yo nzambe akomona yo nzambe akopinir yo nzambe akopambolo selo misala na yo yango wana bandeko na ngai ndeko aza na esengo makasi awuti kokoma na France avant bakonfine biso avant corona ezwa rage arutaki kokoma na France alobi mama Pelagi na bandi zemi na ngai ya misato mwana ngai ya misato naza na mwana wana nabotaki ya mobali mosusu na kati ya France mwana mobali na ngai toza na ye naza na zemi ya mwana misato mama Pelagi nayebi te soki napesa nzambe nini ngai soki mwana mobali watikanga nabandaki komona na pe lokwa afi ntango abandaki siko kotinda mbongo na abandi kotindela nga mbongo na Congo nakomosomba mwa bodi nakomotia pe rouge à lèvres nakomomonana pe lokwa mwasi mama Pelagi yango wana nalobi tika napesa lisolo na Pelagi Family TV ameka kobeta lisolo na nga mpona kolakisa baboni nyonso bato nyonso balanda Pelagi Family bameka kozwa témoignage oyo bameka kozwa lisolo oyo bakabolango bapartage yango mpo esalisa bato mosusu ingratitude ezala bien te irreconnaissance ezala bien te ndeko na nga yo sunganga nga mpe nasunga yo me lelo tala makambo okomoloba tala makambo okomosala yo ozoserapeleka na malamu osalelanga me nga bolamu nasalela yo bosana mokili ekomofonctionne bongo bandeko na nga tozala reconnaissant na kati ya bomwa na biso tolingana mwasi na mobali soki balingani bolingwa solo vraiment mpona kose pardonne eza vraiment facile eza kutu eloko moko ezalaka ezala nde nini te yango wana ndeko alobi mobali na ngai alimbisanga na facilité naza na kati ya France vraiment nazomona kutu te ndenge azodifférencie bana omwana nga te vraiment mobali na ngai nayebi te soki nazangaka mwana mobali oyo nalinga nasala nde nini nakomi na France mpona bolamu na ngai nasalela mobali na ngai mobali na ngai alimbisanga mpona bolamu nasalela ye yango wana mama Pelagi meka kotalisa bato oyo basi misusu bazalaka mobali atiki oake na voyage oza patiente te ozosala nyonso okoki kosala mpona désir kaka ya nzoto bandeko na nga te totika makambo tozosala bandeko na nga tose kontrole mingi tolanda désir ya nzoto te tolanda conseil ya bato te moto akoki na ye kokonseye yo eza conseiller nyonso so akonseye yo eza teke alingi yo
So moto as conseiller yo ko kanisate ka lingio. Musu soazo la ki so bolingo me aza jaloux. Moutou musu soazo azo conseiller yo mais quelque part a lingi makambu naote. A lingi yote ozala kaka bongo po ye a régner ye a azala peut-être a déstabilisé yo kaka yango wana vraiment bande konanga na pesi bino merci o ya kotala mbane ali boso meka ko s'abonner et mes vidéos partager pourquoi ne pas commenter ba commentaire de baba to ba oluka po esunga tokutani bongo à la prochaine bye.